Bonjour, bonjour, bonjour bandeko ba papa ba mama. Kaka nde toyebisaka bino ke soki totamboli tambola na mokili mona makambo. Nde bomoni na telemi awa naolakisa bino video boye. Nde bomona boye mama moko akangi papa moko. Papa ngo adefa ye mbongo 1000 euros akima. Adefa ye 1000 euros akima. Sikoyo akutani na Chateau Rouge akangi ye. Bomoni makambo ntango tolobaka oyo tolobi. Tala ye wana. Toyebisa bino du vrai du vécu du quotidien. Tala mbongo 1000 euros ya bato adefa. Sikoyo tala makambo akima. Mama ngo mpe akangaki ete bakutani na Chateau Rouge. Chateau Rouge ya makambo eh? Hey, bakangi papa nayebisi bino na bilamba bakangi papa. E papa e. E ngai e. E bato e. Bomoni bidefa defa. E yoka bato. Mani to filme yango filme yango mpo na nini? Mpo na bato eh bandeko soki oyebi ke odefa kofutaka te tika epuis bato akokosaka bato nazomemelo bato e nakomemelo bato makambo komema bato na poto bandeko na nga eza susu ndenge ezalaka kala te oyo naomemelo bato nazomema bato bapigeon ya bato papa kotuta te naomemelo bato na poto sikoyo papa wana bakangi bomoni bino moko toyebisaka bino du vrai du vécu so otamboli chaque jour quand on se réveille il y a toujours un nouveau dossier eloba ata bana, bana tiktok elakisi ke ntango ozozwa futa ye bandeko ba bolingo futa ah ngai nakutani nango kaka na chateau rouge nayebisaka bino ke ntango totambolaka chateau rouge ezangaka makambo te yoka bato mani tofilme yango mani tofilme yango miyibi baleki surtout mibali baescro moko alobi mani tunga mpe mobali moko boye ayiba ngai aya kokotela ngai libala alianga 3000 euro akima manitu 3000 mobali moko akotela ngai libala alianga 3000 euro akima tika tolakisaka bino boye mpo so basi bamoni oke boye oza escro escrokaka bato comme ça bato basala nini bazwa mayele mosu abi manitu e nga 3000 euro kendaka boye mwa mobali moko nakotisaka na ndako manitu na ngai nayebisi yo ayeli ngai na systeme ya bolingo mama napesi motema banda ayiba nga 3000 akenda oyo wana bomoi bakangi na bilamba wana ayiba mama na 2000 euro afutaka te mama mpe matata bakutani mama akangi na bilamba bie ngoma yango bakutanaka te moto na moto bakutanaka nazwi yo lelo lelo akangi yo omoni ya okopesa mbongo na ngai opesa bongo mbongo yango mpe mama na balabala bakopesela yo yango wapi ezaka mpo bandeko toteyama bomoni kamera ekoma koleka de gauche à droite ya bamama babengi yango kamera cache o de gauche à droite bapapa ta bosala makambo fo okeba mokili ekoma na transparence bandeko na nga mokili ekoma na transparence moko hey. na baoyo bazokende bakende bwaka bafoto na bafoto bato na bacimetière oke bwaka bo bamoni omi nini ozobwaka foto na cimetière boye bakangi basani bafilme yo ntango bakofilme boye bafilmaki ah bokeba ya bamama na bapapa na kotambola bosaka très attention très attention awa chateau rouge nayebisi bino chateau rouge ezangaka makambo te toyebisaka bino bobobo masolo na babetaka lokuta sikoyo ta bakangi tata na na bilamba omoni te bomoni yango mpe bomoni yango te nde bakangi ye makambo ya mbongo ya nyongo ye wana sambo ya bato batondi ya nga otuka mpo na apresse mpo na opresse yango wana sino te ngai nabanda vraiment du début à la fin na filme yango mpenza bande ebande ti nini ti na suka mpo kaka na nanga presse akokende yango wana mais sino te vraiment nangaki na ngumela wana na kofilme hmm? mpo na apresse ngai lobi na na prestation na nga na nanga presse akozonga ndako nakende kosala nini nakende kobongama e papa sonie ntango mpe bodefaka bofutaka te yo odefi mbongo ya bato kofuta koye makambo makambo ya kozwa bangulu okomema na poto oyo yango bana bato baotelenganaka na bagrèce bazotelenganaka na baturquie baotelengana de gauche à droite likolo kopesaka bato espoir ke nakomema yo nakomemela yo mwana nakomemela yo mutu ntango ozoloba maloba kitoko kamati opesi ye mbongo ntango moto azoya tokomoluke telefone echange akangi telefone akomokatela yo mangala c'est ça les congolais ou alors nous oh bizaleli oti mokoni ekosuka wapi bizaleli ya boye bandeko na nga eh? bizaleli ya boye tokotika yango mokolo nini eh bana basi ebele batondi kuna mwana moko abengi nga na Grèce kuna alobi mama na Grèce alobi na nga mama omoni ndenge ezalaki mobali azwi mwasi atindi na Grèce mama olinga olinga te okodekone mpo na nini mpo na pasi esika ya kovanda soki osi okomi okuti baoyo deja basi balona misisa baoyo deja bawumela kuna yo nouveau venu new cam Ntango yo nyuka mokomi boye, mama, bakosaka no, bakosala oyo nyonso basali nini balingi. Et puis eza mpe na mibali oyo balonga a na bapoto, na Europe na biso, place tozali, baFrance, baBelgique, baHollande, baLondres, bakenda kosala nini? Kolinga bana basi ya bato baza na baTurquie, kolinga bana basi ya bato baza na baGrèce. Baza déjà na bapasi na bango, basusi, bazolala, baolamuka. Ndenge nini bakokota baEurope oyo? Ale yo oke bakisa lisusu pasi lisusu na kosala nini? Na kolinga, na bapromesses ya lokuta. Donc vraiment, mokili oyo mpenza, pardon. Papa Lemono toyembaka: "Mokili ekomi na suka, sute masumu, mpo ntango Yesu akozonga, e akende na yo." Yesu akokende na bato ndenge nini? Yesu awumela nano, mpo Yesu soki olobi azonga lelo, eza kaka pasi. Bato ya liboso na esambiselo, bamapasteur na bapasteur, bamapasteur ya lokuta na bapapasteur ya lokuta, bato ya liboso bamwana oyo bakeli fele, parce que bango nde bazomema bandimi na nzela ya mabe. Bazokokoteya bandimi teke bandimi botika oyo eza mabe, bosala boye te. Okomona mpenza moto oyo nasambelaka, me na kati ya libota na ye ana ndeko moko moto esalaka te, ana ndeko moko problématique, ana camarade moko problématique. Mais po aiteya ye vérité, ayebisaki: "Ndeko na ngai, camarade na nga, vie ezalaka boye te, vie batambolaka boye te, tala, vie batambolaka boye, batambolaka." Mais non, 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 mona kaka moto te. "Ndeko na ngai, ifo nabomba mabe ya ndeko na ngai, nakobimisa te." Mais ndeko na akochange te. Ata ozoprotéger ndeko na yo, mais ntango ozoprotéger ye, bato bazoyebake aza na mabe. Yo moko mpo ozoyebake aza na mabe, mais ozoprotéger kaka. Oyo eza koaider ye te na vie. Soki moto aza na tort, yebisa moto oyo oza na tort. Papa wana bakangi. Soki moto asalika mabe, pekisa ye po achanger. Soki ozopekisa, ah yaya mosusu mpe akoyebisa yo ke: "Ah mama, makambo oyo ngai nakota na ngai yango te, si nalembi na ngai, nalemba na ngai barapport." Il y a des gens aussi comme ça qui n'écoutent pas, qui ne changent pas. Barabi, tokanisa kalaka arabi eza Jésus, mais ntina moi tikoyo kati ya moi tokomi mpe na barabi. Nayebisi bino, bato: "Mama Nitu, filme yango, mama Nitu, mama Nitu, kokende te, filme." Et pourtant na apresse nga, naozonga ndako nga prestation nanga. "Mama Nitu, filme, mama Nitu, pardon, kokende te, filme, filme, filme." Yango nazwi bino kaka mwa image. Onaki nanga presse mwana nasala, nazwi bino kaka mwa ndambo ya image oyo kaka mpona alakisa bino ke bato ya baniongo, bokeba, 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 bokeba. Ntango bato yako nini ya kokosaka bato mambo ya voyage, Kaka wana mani to nga moto alianga mbongo ya voyage, ifaki ayelanga mwana, azwi mbongo, alie, achange numéro ya telefone. Soki nabengi ye boye, ayoka na asu te, azwi telefone, abloquer. Baescrocs. Mama moso abengai ngai, ayebisingaki: "Mama Elia Nitu, camarade ya mobali na nga ayibanga, ayibanga nini, ayibanga mbongo. Mobali akufi, ye ayibi mwasi ya moninga ne mbongo. Moninga bazalaki ne malamu, akufi, ayibi mwasi, ayibi veuve mbongo." Escroquerie eleki trop. Escroquerie eza malamu te, ce n'est pas bien. Faut kotika. Papa na sambo bakangi na bilamba, malamu bakango na bilamba ata na mwasi na yo moko, mais na motu kaka boye mpo na baniongo. Papa bakangi ovo na bilamba, vraiment na miso ya bato, soni. Yoka, yoka bakame. Les Congolais, ils sont toujours comme ça, ils ont toujours des problèmes. Nga bia bino mpe bakamekame, bolonga bino mpe bana baproblème na bino te. Ils sont toujours comme ça, les Congolais, toujours comme ça, hein? Ils aiment pas payer les dettes. Bolingi kofuta baniongo te, mpo kofuta baniongo te, Escroquerie eza mabe, hein? Escroquerie eza malamu te, bandeko na nga. Ah, mpona lelo en tout cas tosuki. Mpona sikoyo feti, tosuki nanu kaka wana, eh? Nalobi mpona sikoyo, mpona lelo, mpona sikoyo tosuki nanu wana. Ngai naza occupé na baprestation na ngai, naza vraiment occupé. Donc tokutana tout à l'heure na pokwa. Lelo tokosola sur l'infidélité, lelo tokosola ta na live sur l'infidélité. Merci beaucoup, à tout à l'heure.